Badiama. Eloko yango ezalaka nini? Faut déplacer ngai, olinga okota lopango te, ezalaka nini? Kotelemaka na bacoin mpana bato, baporte ya bato, otelema, eza nini? Ezalaka nini, leki na nga? Eza nini? Eza keno ngai akokota lopango no te, tanke mwasi no amanka ngai, mwasi no amanka ngai, akomanke bosalake oyo alanda o nde ngai akoki kotika ngai, akoki kolobela ngai ndenge alobela nga te. Yango nakokota te. Badiama, siko oyo olobela mwana bato, yo oyebaka yango te. Nalobi nini? Ata yo moko semeki no alobelo ndenge yo olobaka wana, est ce que okosupporte yango? Papa, nakokota kaka na lopango na yo mokolo nayoka sani epasuki kuna, to mokolo kobenga yango, olobi na ngai bana bazolela nde naoya komema. Nalobi ete poani aza nani? Nalobelaki ye nde nayebisi yo kaka, nalobelaki ye aza motu balobela ete poani. Mais faut oyeba mpe ke yo mpe olobaka mabe, yango arépondaka yo. Yango wana mpe epesi punition epai na ye na kokota te. Nabengaki to ya kosola, nabengaki to ya kolakisa ngo moto bala. Nakoki kobala te, mais ndenge nazomona, c'est impossible. Yo oye otelemisa nga na coin mpa na bato, lupango yango wana oke okoti, yo olingi otelemisa nga na coin, pourquoi? Mpo tosolola, mpo tosolola nini na ndako no te, tosolola anga alinga nga. Prochainement soki oyo koluka ngo otemi libanda na obima te. Guerre ezala na ndako no. Malamu ko tobunda. Bitumba kozala. Malamu ko tobunda ke ozelanga libanda. Malamu tolobelaka likambo nga na benge mpona moko komi na kanda ya. Mais oui, comment yo leki nanga okotaka na lupango nanga te? Limbisaka, mwasi nabota na kokota na nga. Bandeko ya basi balingaka basi, bandeko mibali te mpenza. Oyo lwambo ayemba yango mpenza, nga namonaka epa na bino. Olobelanga siko nini? Abota na kokota naye koyebisa mwana mobali onga akende mokolo na koyebisa Ema. Ema akoki komanke nga na niveau oyo, yaya. Leki no sokomi mwana wa mobali, ata yo moko badiama. Busu eleki asa manke yo na contacte kaka leki kaka lokola yo moto osololaka nao, lokola boso boloba na yango na telefone, soki oloba na yango ere okenda kocontrole, nayebi na nga te. Likambo ya kosente oyo, likambo ya kosente oyo ake koloba yango na ndenge biso moto aboki ngai eloko mona elongi na misu ya na terrasse na tofandaki na biso, nakoki te mpo nakoki kokóma na ndako te. Nabengaki esika moko tofanda modele mwana wana alobi na ngai kaka ndenge kaka yo olobaki na ngai likambo ya kosente, kaka ndenge ye mpe alobi kutu ye zobango ya mabe mpe azogangela ngai, azogangela ngai. Ngai nazoyebisa ye mpe nakozwa mbongo ye alobi na ngai papa atikelaki héritage wana, nakopesa yango te, akopesa ngai yango te. Naloba na ye na bi tokoluka video, ye azongisela ngai abi video na ngai mpe akosente kobima. Mwana akoloba na ngai bongo, video ekosente, nazongisela ye leki na ngai, nazongisela ye video na ngai nde basenta ngai. Mpo lelo tobaki suka fo tofuta mbongo ya bato. Mais cardinal desi apesaki mbongo ne? Apesaki mbongo. Oui, apesaki na ye. Mpa na yo. Ata nazwaki yo mboka nde na ndako ngai azangi mbongo apesa, sinafutelaka mpe bino nyonso te yango mbongo ndako akasi yango pota yango buzoba mpona na butu moko. Ma bayeres kayangwana wani liste présence. Kasi mbongo cardinal Ines ondimi deja pana banana obimisa wana. Ata bonjour ezala te. Ntongo bokozoderange bavoisin balali. Ta bahéritier ya mapango kaboye. Ye moto afana na gratuité. Mais moyen te. Bino bofanda na gratuité, bona nionga combien? Gratuité tofuta mbongo. Bona niongo nanga 5 mois. Nini? Boza niongo nanga 5 mois. 5 mois ya nini? Ya nini? 5 mois ya ndako bolala bofutaka te. Olingi obosana? Nabosana nini? Nabosana nini? Papa, moi ti tovandi awa, ezaka juste mpona mambongo no ya ndako. Soki ngai toza mwa nde toza awa, nde tovandi awa, tofuta mbongo ya moke ya 5 mois, tofuta ngo kaka sikoyo. 5 bofutaka sikoyo, lobi nabenga bino banimero na bino nde oleka te, bozalaki wapi? Est ce que eza obligé fa foto tika batelefone oso polele mpo na yo? Eza obligé na moi soki nabengi bino elekaka na butu, elekaka te mpo ani? Mo fo yeba awa na kati ya mwa mosala aza te. Soki totali bien, biso nde toya bapatronne na yo. Ah bon? Ah oui, yo biso nde tofuta yo, yo nde oza mwa mosala na biso. En plus ta manquement respect, mokolo mpe atelemi, balocataire bafandi. Gratuité, gratuité. Tosolola sikoyo. Gratuité. Yo oza na gratuité. Malembe yo, jeudi tozali no journée mobimba depuis ntongo ti 16 heures, journée mobimba esi elenga na ndako no te. Ebongo eloni ya malonga nasalaki? Eloni ya malonga osalaki. Omoni babiloko mosusu baloba yango na miso ya bato. Nde seni. Risque bozwa préavis apesi bozana na baproblème na nga so bozoyeba te. Comment nga to tosalela no papete boyaki basi basi, mwa mobali akoti na kati. Papa, tika baintimidation, pesa ye kaye. Olobaki moto wana niongo na 5 mois moins 2 mois. Natuni nanu. Tika baintimidation, tika baintimidation. Likambo mwa mobali wana tosolola yango nanu bien, parce que jamais na kopermettre mwa mobali akotaka alalaka. Mpona nini? Détention nini? Ata ndeko na biso mobali. Ndeko na bino mobali ya? Oui. Nga naza nani? Héritier. Ozoloba pe bien héritier, c'est-à-dire gratuité. Gratuité ya biso? Ya biso, ya nalobi te. Omoni bino bano baoka pasi te ya otonga. Nde boyaka kodondwa. Ya solo, hein? To signer ano mikanda toyebisaka wani. Tozofanda tondo kotisa mibali bando kende bongo te. Mais toyokanaki bakendaka. Ntango nalingaka te soki bamoto agangela nga. Okikolo lopangu nano elobela nga eloko. Ebele koyesanga mpasi nini? Esi nga jina alala na ndako. Eza obligatoire fo lala. Comment ça fait-il nga mokolo lopangu nga na ndako te? Bakisi be kolala. Manquement respect. Yoka, il faut lobaka bien. Il faut lobaka bien. Surveillant ya lopango. Po mokolo lopango nga nayebi ye bien, naza na numero na ye. Soki olingi nabenge ka sikoyo na obenga ye. Soki topesa ko respect, c'est parce que batika responsabilité epa na yo. Yo wana topesa ko respect. Soki mpo na bongo te nde topesa yango te. Oki na biso. Elo mosusu na ngai na biso ezala na mbala ya liboso mpe ya suka. Ntango oloba soki oloba na so ya ton ya likolo te. Olakisa biso mpe misapi te. Yango famille ozokende kopanzana. Non non ba diamant. Toza bana tata moko mama moko tokende kopanzana ndenge nini? C'est-à-dire que soki Emma peut-être a répondre c'est que yo mpe okendeki na ndenge ya mabe. Mais nga za yaya ti. Ntango ye abandi kogafe fo namata. Eza te Emma mata likolo na nga na bambe mbata moko nga oka son hein. Emma aza lisusu mwana moke te hein. Eh, nga nasala yango. Emma aza lisusu mwana moke te. Omoni nga na respectaka yo. Yo mpe fo banda korespecte Emma. Emma aza lisusu mwana moke te hein. Nga naza cadre mais nabimi na ndako na nga ntina ye awa. C'est-à-dire na respecte yo. Yo mpe fo banda korespecte Emma. Emma azo manquer nga ba niveau wana. Akio ba tata akufaki na kombo na nga ya monoko ngai. Alobi nini? Abi tata akufaki na kombo na nga ya monoko. Ngai tata akufaki na kombo na nga ya monoko ngai oyo. Akoki ko rappeler te mais effectivement papa akufaka na kombo na monoko. Makambo na yo ba bosela nga ba réunion yango ti. Ndenge bino mbe bokofanda bokalike kaka papa akufaka kombo na ngai. Te, nalobi ke Emma aza na est-ce que soki oyebaka yango te, faut oyeba yango mpe. Bon, alobi yango nde na ndenge ya mabe. Abi na ndenge ya mabe. Aza leki. Mais eko moko makelele soki ye faut oyebaka ndenge ya kozwi. Eza tike faut mata oyo asa flamme oyo asa flamme siko solution bokozwa eza nini? Osisi nga mayele nyonso na makasi mpenza yo okoteli no Emma. Okoteli no kaka Emma kaka boye kaka. Ba diamant, na moni ozaka compréhension na famille hein. Hein? Niveau makambo ezokendele yaya. Faut nakoma bongo naza na compréhension makasi mpo nazwa ba droit na ngai. Te, koluka ba compréhension na famille te yango eluka ekabola famille. Non non non, koluka ba compréhension te. Toluka logique. Sikoyo okende pa Emma, sikoyo bino nde bosuki ndenge nini ntango ozoba sikoyo? Esimbi te. Ndenge na bambe bambata na terrasse wana nde natiki kaka nakati masolo nyonso na bayoki nakei na ngai. Naye kaka nayebisa yo ke nayebisi ye mpe ke ozozela ye awa epa na yo, soki ayayela epa na yo make nakomi na nga kuna te, ayela epa na yo bosolola, ozozela ye. Solola na ye lokwa yaya azosola na leki na ye, mpo ngai nasi nayebisaka ye ke ozoluka ye. Nazalaka mpenza motema shosho mokolo ntango tokabwanaka nao nakenda komona ye na basho wana kaka na ndenge asali, en tout cas nasepela ye te na nde mpe olobi lelo yango nayaki kaka epa no moko oza mokolo ozwa solution mpo ngai desordre ekobima. Oyebi ngai ti bokoka kopekisa nga te. Non, non, non. Bokokoka te, bokokoka te. Ba diamant bongo te. Nayebi si oyo deya libela. Ona na nga suna temps te mate. Lokola na moni ke yo nde ozali kokotela leki na yo. Lokola moto ozali kokotela leki na yo bosolola. Boyebi nga pe bien. Ba diamant. Nga na kotinda moto abenga ye toluka tobongisa. Mais yeba yango ke compréhension na famille eza bien te. Hein? Comment ça fait-il boloba na nga bongo? Comment ça fait-il? Opesa nga mbongo kaka sikoyo soki eza te préavis bobimi. Oh, calme. Tu me manques le respect, tu sais? Ata tobenga ko lopango eh. Mais eya na ntina te pour le moment vandana. Apesi, apesi moto apesa nga mbongo eza motu moko. Kada mère to atikela nga mbongo na ndako. Oh, nga nanu boye. Ata ko lopango azali toyebi banda. Eh, boye te, boye te quand même. Boye te. Ozalaka faible. Boye te. Omoni mbongo eh. Mbongo kotika no pa ko lopango. Mais yo nde moto récupérer ba sentiment eza ye te. Yo nde moto bénéficier. O comprendre? Mais bopesaka mbongo, bopesaka 5 mois. Na nyonso te 5 mois. So biso tobomeli yo ah, mais nyonso te foire pona yo. Bopesaka 5 mois. Te, ya tokata ya 2 mois, 3 mois. Ah, de te, bopesa 5 mois. Ah, te, 5 mois, 5 mois. Kokangama na 5 mois boye ndeni. Soko epeda oyo mataki oyo ezali ofele. Tabe. Hein? Nasala na kuteluka malunga te. Bongo, atosala eloko ya malunga. Bon, totie 4 mois, totie 4 mois. Bref, tokati. Boma, biso ntango soso fo lobaka. Na mesana, na mesana déjà bongo. Zala na kimia, kokangakanga te. 3 mois. Ah, te, tika osimba nga boye. Ah, nayoka misisa eningana. Ah. Chou. Mbongo ya 3 mois. Eyebisako tozwako malemi malemi. Bopesa na mbongo ya tiribona. Namela tiribu mpona yandula makila. Okata na mbongo na 3 mois. Ah! Mbongo. Ozwi mwasi ya ofele. Ça va bokenda. Toyokani 3 mois. Kipiki mesa. Bokenda riti. Tokata su 1 mois tolanda so 2 mois na Ah! Quand même moto ayelo 2 mois. Ayelo 2 mois na kayo signé. Quand même ayelo 2 mois. Rit. Bomele ye likolo likolo. Mama. Oui. Omoni ye. Abaluka pamba pamba. Avopesa ye mbongo asigne na kaye. Nde bakie suna na cadette wana tolongoli so un mois etikali 2 mois. Avant opesa ye mbongo na maboko asigne. Omoni ndenge asigne. Alozwi mbongo opesi ye toconclure mbala moko 5 mois na biso. Kaye yango wana. Oyebi ke ya moko mpe biloko tosalaka ezalaka mpe bien te. Nani? Nani? Lopango oyebi ke ezalaka mpe ya ye te, eza mpe lopango. Ebosala lopango neti biso osani. Ande mwana mama no Awa moko na oyelaka mawa mais loko eza mosala na biso mawa kosala eloko. Yo so olingi okende mawa yo okenda na omipesa ofele. Bon eza kaka mawa lokola to ba pic méchant mawa kosala mpe eloko ya te mais heure mona oyelaka mawa. Ah viens. Ah pongi na nga pardon hein, fona lala. Namemeli akaleti saki na ye mpaka na mwa vie na ye avenir eza awa. Ngai fona bima esu na moya. Nalala te retard. Tolonga en tout cas ngai nayebi te mpo namona yo il faut bacérémonie ebele mpo tomona tovanda na boye il faut naluka nasisa bacrédit na ngai ya pasi bamega na ngai ya mawa oyeba ku ndenge mosusu naozwela yango ti nata lisusu mambo ya solo. Ah. Jésus oyebi yango très bien ke ngai na okomonana eya bacérémonie te mais ton nde ezopermettre te. Mais oui. Lelo la veille nakomoloba na likambo ya temps saki makambo yango échange. Chéri. Oui. Eza question te makambo échange, eza question que naza na ndako ya motu et puis oyebi ke nga tous les jours fo nakende na boutique d'habillement, tous les jours fo nakende na boucherie, nakipe ndako wana. Oyebi yango très bien, chéri. Siko namikabola ndenge nini ata yo moko? Oyebi nini la reine, un mot nakomi regretter pourquoi napesaka ningisa tikelaka okobala fe tovandaka biso mbale boye bamakomi. Jésus, komoloba boye? Oui, fo naloba mpo ozogriffele nga ke soki po okutana na nga ozalaka na mobali ozalaka ninga na nani. Attends, Jésus, oyebi yango très bien que fo nalandela boucherie wana, nalandela boutique d'habillement wana, nazwa mbongo mpo motu wana mpo nafutela ndako. Siko olingi nini? Bon. Natika kofuta ndako? La reine. Non, natika kopesa bambongo nazopesa yo vraiment? La reine, nakomi regretter pourquoi nga natika obala. Non, faut pas dire des choses comme Oui. ça. Pourquoi? Hein? Pourquoi natikela napesa occasion wana obala? Yo oza bolingo na ngai ya bomwana. Ezomonana te, baabsence ebele. Oyebi te ke absence trop ediminaka affection? Ah, ah bon? Oui. Ah. Oui. Donc yoka, yoka, absence ebele ezodimina affection. Yo yango oyebisa nga sikoyo nini? Donc ndenge yo ozalaka boye, oza ata na fille moko te oyo osololaka na ye? Aza na bato basi nasola na bango ndenge yo sola na bana mibali, mais yo oloba te ke d'ailleurs otuna wana na ndenge nini otuningi ba question wana? Na ndenge ke nayeba soki ozala mpe na copine mosusu. Non, faut pas rire. Nga nayebi ke na na mwasi na nga. Te, koseka te. Nalinga papa. Mingi nakolinga lisusu bolingo oyo opesaka nga, nakoki oluka ngo osu wapi? Nga naza na mwasi moko, yo nde nalinga mingi. Naomona nde bolingo oyo envers nga epa na yo ezokita to nango ezokita. Jésus, tu sais quoi, moi je comprends des choses. C'est pas parce que nana loba na yo yango te. Nabengaki yo, petit na ngai, mpo nayebi oza petit moko ya quartier, nayebi ozalaka mwa courage. Yango na ngai napesi yo mission moko bosalela ngai. Naza na petit na ngai, c'est-à-dire que toza na lopango moko ya famille papa atika. Alors totika mwana biso moko ya suka aza kuna. Alors mbongo wana azwaka yango afutela yango classe et puis mwa ndambo ekendaka mpa ndeko na ngai mosusu ya mwasi. Mais ndeko na ngai mwasi alobi azomona clair te mikolo oyo na ye eleki na ngai wana komona ye ema baisi ngai ozalaka makasi na biloko wana banini oketa loka neti commissionnaire ozoluka oyeba oluka ndako moko ya kofutela commission osala osala enquête vraiment oyeba situation ya lopango wana soki oleka nini. Jouer le roi commissionnaire. Oui, ok, le roi commissionnaire. Comprendre? Lokola commissionnaire, oyeba ba prix ya ndako, combien est-ce que ndako ya polele ezali, est-ce que bato bakofutela wana bafutaka combien, okoprendre osali mwa enquête eloko wana oya koyebisa ngai wana posa makasi ata lelo te meme ata lobi okoprendre. Naokende na ngai naosala yango nakokoma mpe wana najoue lokola commissionnaire nde olobi Eza lupango ya famille ou bien lupango ya, ya bino moko? Non, non, eza ya ngai. Eza ya biso ya famille, c'est-à-dire que papa akufa atikela biso. Omoni ngai naza na lupango na ngai, moyen nalanda mama eza lisusu te. Mais quand même ndeko na biso ya mwasi faut abénéficiaka mpe wana. Lokola mwa crise ekoti na mobali na ye, donc faut ya bénéficier. Sikoyo ezo compliquer nani, Emma azo compliquer ye. Et puis nazoka neti Emma ngo classe azokende na ye lisusu te. Yango nalingi okoma mpenza oyeba Emma wana azokende classe, est ce que ba commission nani ba locataire wana bazofuta te mpo na nini? Nde oyela nga renseignement. Mais vera misese wana eza ba cope mpe ba risque. Oh. Mais nga bayebisi nga kino oyo osala makambo wana yango omoni nga nabengi. Nasalaka na ngango mais apotre Pierre azalaka mayele atuna Yesu. Totiki bandako na biso tondimi biso tolanda sikoyo lifuti na biso ezala nini? Attends, mbongo nyonso napesa kosala nango nini? Te, mbongo mbongo yo izela nanu yebi te ke ngai naza bilanga kafe na nasala bilanga kafe bilanga kafe ezwaka temps il faut bilanga kafe oui bilanga kafe ofe wumela napesa na mambo ma kafe dernièrement napesi yo 1 million olobi nango osomba makala ah tout justement eloko kuna emoni operturbe motu na ngai na mambo ebele ebele mpo na nini mbongo mamoni makala nasangi makala mais mbula ebeti makala ebebi ebika kuna na province na bandundu kuna makala donc moyen te osalanga mbongo olobi na ngai bakende osombelo bagrime soki na kisangani kisangani je crois bien mbongo wana ekenda wapi wana kutu ezalaki ndeta ba 3 millions si je me rappelle bien yoka yoka moninga naomona oke na na chance te na mambo ya mai makala mbula ebeti ebebisi makala nyonso mai kaka na bagrime wana ndenge moko yo na information balakisa yango singa ya na mai boyuti kisangani singa mais se détaché ekwei nyonso na bagrime nyonso ekwei na mai na na chance te na mama mai yango nazwaki idée ya kosala kafe nasalaki kafe bilanga kafe lokola ewumelaka tozala malembe olongwa kafe cette fois-ci okoma na fufu olongwa na fufu mama ye namatisa bapondu natya bilanga pondu te mais oui zela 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 tala na tala kutu likolo ya koloba nayebi te otambolaka boye vraiment nga pene elo esala ngai yaka bolingo mpo na linga yo oa bolingo na ngai bomwana ah hein jésus soki te vraiment na makambo osala oyo atia zoba wana osala a moto ya lokuteamoni eza flatteur eza flat ya bolingo flatteur ya bolingo donc c'est ça bon totika na la reine nasengaki yo mbongo totika na mambo wana bakafe bilanga kafe eza tokolia me nasengaki yo mbongo bato oye nanga mbongo nayebi kende oyebo na saki oyo soki chèque te mbongo eza pesa nakende mais Jésus, faut tu assurer na mambo mbongo. Faut tu assurer na mambo mbongo. Chérie, s'il te plaît. Na promettre. Na promettre vraiment mambo eleka bien. Ah oui, hein. Nayebi ntina na autorisaki yo obala masta wana mpo na intérêt na biso moko nakolinga te nabebisa esika oyo tokolia hmm. mais yo mpe fo okanisaka to na nga mpenza ozobwakisa nga trop na basiko nde eza na lelo nde toza awa ozonga ozonga pale na ata na soir eh. nga mpe fo na profite na temps na nga to savoure bolingo na na mbongo moko apesi nga awa nakesombo nalambela ye kobete zwa ku telefone wana fo kanga yango déjà totia yango na monde avion so esonne en tout cas au mode avion nde ni mamu mais sikoyo to ah, ngai na profiter na temps na ngai toza opesa nga mbongo mais na posa mbongo oyo eza plus important na na posa na ah Jésus nayebi te est-ce que okomprendre nga mpe na comprendre esika ozali petit apotre mpe azalaka mayele Jésus est-ce que nakotinda yo mission ya pamba nakokoma kuna boye na fute boye ekomi boye bu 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 omoni nga ngengengenge veyebi nga naka monoko me makasi eza te koma koma nayebi nga mo nayebi nde na kosala mpo na yo alors na oyebi oyebi lopango esika ezali nape adresse oh, voilà napeso mpe na adresse te bon omoni juste so okomi na entrée ya mofelo hmm. na barrière wana kaka na barrière na barrière omoni avenue ekota na na droite okota mofleri tout droite avenue ekota na droite Ah, nayebi place wana soki okoti na droite po bamere na nga moko mpe bazalaka na moflero wana hmm. neti mamere melini ya papa ah, voilà. na mama ah, tabu ya voilà, voilà, ba voisin akokoma akokoma epa na bango eh. eza Nde parcelle moko boye bana. Na vini ngaso ndenge ko mwa faida eve. Mwa faida eve. Voilà. Lupango ya elando. Nde lupango na biso eza. Ko mina ko ba na lupango ba ema. Nde ba ba. Na comprendre. Neti ve na moko mpe alinga koma bikote wana papi konzi azala grand chauffeur papi konzi azala alinga koma bikote wana mais nayoki vera misese na obeta ngo dada Ozwa ba registre moko ya bien nga nde na boye nakosala cope moko te ya likolo likolo na obeta babala te tout eleka na propre. En tout cas soki si c'est dans, dans 4 ou 5 jours na oyebi ngai résultat bien esalamaka ok c'est eloko bali na bando ozela nde ya wana transport yango nani asa chenga kiapi yango na asa chelele bon bazalaki kaka awa bayebisi nga bake pa moto moko apesaki rendez-vous apesaki bango rendez-vous mm. bon namoni ya respecte te bayebi ke bake kolanda eti na ndako nayebi te soki ramse ezango nao nani ah moto moko baobeta nde mikolo oyo apesaki rendez-vous kifa apesi mbongo mo boye mais apesaki yango te mm. lokola apesi mbongo wana te yango omoni alandi eti na ndako yango ramse yango atuna ye te ayoka da pig mesha balaka ye mbongo eh? basala mpe bongo te mitali ye mitali ye eh? yoka nga mpe na ngai nasalaka bongo vrai ndumba soki na balabala kenda na ndako te fo boyeba mais il faut il faut olobaka bien biso ta bandumba salite to baotema na barai wana te yaya nga biso na mona esimbi te na olanda oti na palais no ah mais oui eh nga na viva na perte te so esimba te na komela oti na palais no ah. Bon, après, il faut namona porte na oti moto mpe atindaki alaka bango aza eh, te mitali eti ayebi te nakwei na ekoyele kuna mpa koyeba te ya banani oyo ya bapigmesha bato bake kuna na mibale wana si akomona na nzoto ekauka wana yo finga ya nzela ye na oyebisa ayaka mabe ayekola mbongo asakanaka te abosanaka ya nzoto mike na na rendez-vous moko lelo na na Jean-Jacques Diabelo so na longwe wana fana koma na mot fleuri nakutana pire mère na biso moko mama fayi de vie motema papa antoine sengi baza baflabie ye mpe so ameki na olia motu ne sese eh, ka nde naoluka na mbongo bona na yange ebeba kaka boye oyo bamere na so moza deya porte ya lopango na bango bike mbongo eza eh, okolandela bango mpona malembe malembe soki amoni kaka ke moye te a toleki kaka biso nyonso nzela mo mambo esili connaissance ekufaka nango connaissance ekufaka nango mpe pig méchant ata bana mike ata mikolo ekipa age te toyebana toyebana te yaya bonne année bonne année bafamille baza ya baluka mbongo kasi bayebi ke tosalaka ndumba ndumba nde mbongo ti ndumba nde alesaka famille oyebaka te so oza ndumba se famille fo esimba masumu wana kati nde moto ya moto yango natuni na kata nde mito ya bato. kuna. Kita. Bwana banani yango na lupango ya mutu bozokota botoke na portail te to batinde boya boye boya kota ndako. Eh. Kita. Oyebi euh, naoyeba bokita na nkuna naoyeba te na tya na rani oa domestique ya ramses mokolo ndako oh bokita na nkuna koza presse te naza presse te mpo naza epa na nga nayeli yo te na mpe na ntina na epa na yo te oyo mm, ramses awanganaka yo epa na nga ah ben oui Pique méchant. Eh. Oka lisolo na bango te. Hein? Oh, bébé, ça va Mais tu me manques, hein Comment ça va oh, Toujours comme ça. Toi aussi, je t'avais eh, dit. Ne faut pas. Oh, moi, je n'aime pas ça. Hein Faut supporter. Na supporter comment hein? Na supporter kaka lobi tango oza malade awa na supporter sur l'hôpital. Ah, Dieu est grand, ekufi. Ah, Delix, c'est faux, hein? Non, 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 non. Nana almeti na opelisa. Ah, osala na boye ko. Eh, nasala bon, nasala nde. Loba nde. Ngeli ozokamwisanga pano oyebi. Nini? Oyo nga nazolinga ozosala bongo te. Eboyi naza nde. Ah, faut se comporter comme mwasi ya libala. Eh, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, c'est quoi? Tout plus tard ozala mwasi ya libala, c'est quoi ça? Delix, oreva biloko wana te. Ah. Omoni nga nde aza. Donc na bakutu mama te mais na banzambo akelanga akelanga mpona aza femme mariée te. Ah non. O comprendre? Sikoyo na kitoko oza nalingana nango kitoko nalingana na sa vie na osala nalingana na mambo ya libala te ngai na rêvaka kuta ata libala te na vie na ngai Chérie, pas jusque-là. oyelanga mambo ya mabala wana Pas te jusque-là. Delix Eh, Hein? ngai nakobala ngai nanga piki méchant ngai naopiki nanga partout ngai nalanga asa ndombe Eh, ngai nakobala tika nga fana na nga Eh, nzambe mabala to libala mabala tolukaka na kinshasa nde mpe na yango te mwasi kitoko bozoboya libala Eh, mais mwasi na ndako mpo azala kitoko te Eh, mpo yo nani nga aza na passe passeport eloko nini bozela sikoyo nando betisa bango pa maître na animal nde nini oui nando betisa bato pa maître animal komeka kutu non pas jusque là eh nga na na nga ndele eh ba jeune yango wana tika biloko wana tika biloko wana nga nazolinga nakomisa funga mwasi soki oza ngando lero nga nalinga nakomisa mpona mwasi Delix ba jeune yango ozali na ndako ya mwasi te ozongisa nga mwasi mpo na mobali non nalobi te non nalobi te ke nakozongisa yo mwasi mpo oza mobali non nalobi bien ke nakomisa yo mwasi ya ndako komeka kutu biloko atu koreva yango te korevaka kutu te ke Inès un jour akoma femme mariée komeka kutu te c'est inutile nasala yango badépense te nga mpe inutile napesa yo nzoto na nga makambo yango ozoloba na nga mais yokaka mpe soni te ozomela susi kaka likolo na yo non pas jusque là pas jusque là na nini Donne-moi Oh, un peu. Delix tika na tozala mikolo Mais je te montre, tokola non? tomontre Donne-moi ça. ngani tika nga nga mpe nakosimba yango te biso bata katolike tosimba cigarette te nayebi te soki yo so oza catholique oza hypocrite ah oui nao regrette osalanga mpasi Ramses aloba aza na mwa koko moko boyaka na ndako yo nde mais oui c'est normal na forme oyo eh yaya na forme oyo oyo eloko te zero omoni nga omoni nga mpena nde nanga boye talanga bien nga naza tiongi oyo kaka pique méchant omoni naye kopike oti na porte ya ndako na soi disant porte ya ndako omoni ndako so nga nalingi ya kokota yango ndesi nakota yango ntongo oyoka ndesi nakota yango ntongo omoni nga nde na boye na na ntina koswaniso te e moto nde atemi lokola fille ya mafuta euti likolo ekoyi bu n'importe quoi obili o 25 litre mafuta nde etemi nga liboso e omilingi e libala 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 eloni omoni nga nde na boye ko nga na pique méchant ocomprendre nga na asa tiongi nga na n'importe qui te C'est quoi ça Ramsès, c'est quoi la nini nka ozomona boni boye ko Ramsès otelemisela nge eloko nyonso mpe eba darso eloko nini yango etemi na porte ekanga nzela nakota na kati ya ndako courage ya nini yango Ramsès courage ya nini prenez la porte Ramsès kotindikanga te mpo na kota ngai mona bimanga na kota ngai mona bimanga prenez la porte s'il vous plaît tozwi porte pesanga mbongo na yo luka Ramsès avant nakende pesanga nalobi tozwi nanu porte Ramsès non ça désordre non ça désordre so pesanga mbongo te prenez la porte j'ai dit mbongo te na Ramsès non ça désordre wani pesanga mbongo na avant nakende kolinga te natomboka Ramsès Ota mama mobimba oyo mobali awanganaka. Mbongo yango nakopesa yo nde oya na ndako esika mwasi na nga aza. Mama mobimba ye mobali awangana ye. Opesa mbongo. Opesa mbongo. Eh, awa koma nde lion. Bongo sikoyo obokisaka mbongo nazonga nde nini? Ramses eza nini yango? Eza nini yango? Ramses omoni oyo nyonso osala. Oyebi ntango okoma zoba te. Nakoma zoba kasi. Transport. Ramses. Transport. Yaka na Yaka. Taso. Tala, il faut tia na mutu akona bwaki na net. Mais faut tia na mutu na oke oyo linga alaka piki méchant. Nga na pika na nga partout. Nga problème na nga yelanga mbongo na nga, nga na pesi oyo oza nango besoin. Esili. Nga na piki méchant. Eloko ozoloba, ozokanisa bien? Nazo raisonner ndenge eza awa tobeta carte. O comprendre? J'ai ba piki méchant. Nga naza asa ndombe. Donc yo pe so omoni ke okota donc okota te mais na kotisi yo na kati ya g o nga mpe so nalembi yo nga nde aza nga so nalembi ya sedame baninga na nga ah, donc ndenge tobeta wana mpo obima na g oyo ifo ozala kaka jonquiere so oza jonquiere te ma obimiza te mpo nga na piki eh, naza asa ndombe to wana asa kopo aza wana ya chelele azali ya chongi azali donc yo nde écoute moi donc obandi olesa nga soso na esprit ya dendo baoyo nyonso bakendaka kuna kapela balia ngulu biloko wana ozo raisonne wana wana yango te emanga te wana otuna banani natuni yo mpo ozalaka nani natuni osi ntango olekaki omona bato bazalaki a mai naotuna ovandelaki omona biso tovandaki ye opesaki bato mbote sikoyo mbote nde esali di petit nde mbote esali longwa saint poli longwa lokola opesaki bato mbote te zonga na porte ya camarade na okende kotuna sous porte ane pesa réponse bino bakilo ba boye poani bana ko apprendre bino ba bonne manière lance mokolo boye merci mère oyo naluka kolopango mena natuna ye naluka ye oboyisa ngai kolopango epa na yo sikoyo tuna kolopango ya bango baza babana kolopango ya bavandi wana mosi na te bosapa lupango ebongo ye ayebi yango te namosa bato nyonso tuti te loko osakala nga aza mona atina te o yo osakala nga non mama na bete oka moninga na mobali osakala nga mama Chérie Mais c'est quoi ça Hein Petit Maman, maman zonga boye, hein Chérie Entrez hein, il ne faut pas s'ouvrir les, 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 les voyous là. Ramsès. Ramsès. Omoni ke eloko oyo esalaka ke olia na ndako te ozongaka kwiti mpo na basi no bauti awa donc nzela oyo oponi ya malamu ya kolinga basi eza nde bandumba baceli wana bauti ekoya mpe bazozwa courage ya kokota ntina kati ya ndako na nga basi na yo ya makambo oyo yo so olingi libanda bazwa courage ya kokota ntina kati ya lopango ata mbote bazopesa nga te ba verdure yo tuni bango bango bayebisi bino bayebisi soki bango baza makambo na nga Ramses tinde bango gangela nga azalaki wapi Ramses te yo oyebi te ke bato mosusu bayaka na bastratégie babanda kokosa est ce que soki tala eza na bato mosusu bayaka na bastratégie baloba makambo mpo biso motema mpasi baba makambo na nga te. Eza bango te. Voilà, oyebi ke eza bango te, seke batindi bango. Eza bango te, moto afingisi eza ah, eza yo. Ngai nafingisi yo. Nga, eloko na nasenga. Yebisa bango basukaka libanda. Bayaka susu awa te. Omoni nga, depuis tobalana na yo, tika komona place na swana te. Donc babasi wana, tokoswana miki oya susu awa. Ramses, lokola nzela oyo oponi yango wana, na souhaite bonne chance. Nzela nini nga naponi? Kaka oyo ya basi na yo oyo bayeba awa. La vérité. La vérité. Yo vérifier omoni yango mpena vrai ke babasi na nga? Ramses, ba basi wana tinde baye bazoloba basi nga nazalaki wapi? C'est-à-dire oyambi bango mabe, oyoki te bazolobaki nopesa biso mbongo na biso.